Shalom, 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 bien-aimés de les seigneurs, que pécibis soignons son mot, et dans le combat de Jésus-Christ, son Nazareth, nous avons pas la biso, biso, ben, autres années déjà, l'école est montagne à prière, de l'école qui est l'ongé dans Nzambé, dans Katabo, mon abisso, tous à l'école est Golgotha, tous mes mimes à Bota, dans l'abisso, tous mes mimes à Ndeko, dans l'abisso, dans Katalo Sambo, bien-aimés de les seigneurs, tous les qui mbunda, tous à l'école adoration, bah, tous à l'école est montagne, balataka, esprit à moto oya likukuta na nzambe toko tumbola nzambe toko adore nzambe na nzila maboko na biso na nzila baloyimbo na biso biso za libetela kaka nzambe no maboko makasi betela nzambe no maboko makasi banda ko betela nzambe maboko ya yeso ki maboko maboko mwezalia yote maboko mwezalia nzambe betela ye maboko bien aimé le seigneur papa mama yo mtoza kolanda biso na moyo lilo betela nzambe maboko alisema ko betela nzambe maboko banda so ko adore nzambe alleluya. Mbona yo ilunga Yesu. Mbona yo ilunga Yesu. Yimba kumbona yo. Mbona yo ilunga. Mbona yo ilunga. Mbona yo ilunga Yesu. Alleluia. Kumbona yo ilunga. Kumbona yo ilunga. Kumbona yo ilunga Yesu. Kumbona yo bikamwa Yesu. Kumbona yo bikamwa Yesu. Yemba kumbona yo. Kumbona yo bikamwa. Kumbona yo bikamwa. Kumbona yo bikamwa Yesu. Alleluia. Kumbona yo bikamwa. Kumbona yo bikamwa. Kumbona yo bikamwa Yesu. Jésus-Christ est Seigneur, il est Seigneur, il est sorti du tombeau, il est Seigneur. Tout genou fléchira, toute langue confessera que Jésus est Seigneur. Jésus-Christ, Jésus-Christ est Seigneur, il est Seigneur, il est sorti du tombeau, il est Seigneur. Tout genou fléchira, toute langue confessera que Jésus est Seigneur. Kumbona ye, Swezali nanguya. Kumbona ye, Swezali monini. Kumbona ye, Swezali nakembo. Ekope salubiko, ekope sa esengo, ekope sa kimia mapamboli. Kombo yo kombo na ye, sweza limonini. Kombo na ye, sweza linanguya. Kumbo na ye, sweza lina kembu. Ekope salubiko, ekope sa esingo, ekope sa kinya Papa Mboli, alléluia, yabana kotombola nzambe na yo, Seigneur Dieu de gloire, merci. Bamba te kombo na yo, zope sabiso le biko, kombo ne zope sabiso makasi, nzambe na midi na lelo. Totomboli kombo na yo, Seigneur Dieu de gloire, na katabomo ina biso. Tikango nga malam, obiso tozui, Seigneur Dieu de gloire, pona kukumi sa kombo na yo. Pona kopambola yo, mosanto a Israël, nzambe pambola mana yo, nkolo kumi sa mana yo, Seigneur.
pona bolingo na yo pona bonzambe na kata mabuta na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth Eternel pour toi komitika mobimba na biso epai na yo ya mikabe epai na nzambe bisa nzamba zala na yo likula montagne na lelo nzamba tika yote nzamba zala na yo bolingo pe bonzambe na ye ibanda komoni sama na kata mabuta na biso to bandiko sambe la Seigneur Dieu de gloire papa tutike pa ina yo Seigneur papa na ngonga o pa ina yo to mikabie pa ina yo Seigneur Dieu yo zali nzambe ya makoki nyonso nzamba lola Eternel notre père zali nzambe o kende musika na biso te zali nzambe o zali pona ko telemisa biso na se ya bonzambe na yo kolo tolingi to simba me pa ina yo tolingi to bumba ma na se ya tonya grâce na kombo na Yesu Kristo Nazareth zali nzambe de to bondel to bibiso nyonso lokola moto moko amen bala misato amen amen. Amen. Voilà bien-aimés dans les Seigneurs Nzamba Pambula yo. Merci betela kaka Nzambe no maboko makasi, betela Nzambe no maboko makasi. Kolo nanga Yesu Kristo Nazareth a Pambula yo, a Pambula yo, a Pambula yo. Merci. Na papa, merci na mama, merci na ndeko nanga nyonso ozui makoki ya kozala na biso na kosenga yo moto zala na biso na Facebook live. Yo moto zala na biso na chiffre 9, Nzamba Pambula yo banda ko partager, banda ko aimer pe ko commenter. Ba le lien na biso banda kotinda epa ya bande konyonso pour ke ba ya ko rejoindre biso na kati ya le sambo ya après-midi na lelo to komisi li susu nzambe tata pona ngonga kitoko nzamba pesi biso bien aimé de le Seigneur thème to zali ko partager na semaine oyo ezali les épreuves dans la vie chrétienne le bito définissa ki yango to talisa ki biso ezali nini vie ya moto to talisa ki biso épreuve ezali nini pe ya motuya otolbay kenon ezali na ba situation otozali ko traverser na ba vie na biso yeba ete nyonso euti e pa ina diableté makambo msu ya pasi ozali ko mona euti e pa ina diableté mais tout ezana makambo msu tozali ko vivre lelo euti e pa ina nzambe ye moko c'est le Dieu lui-même qui est le géniteur tozali motozali à la base ya makambo ozali ko mona mais nous avons fait savoir une différence entre épreuve na souffrance parce que diable a imposé kabiso souffrance mais nzambe a imposé kabiso épreuve mais na kata épreuve il y a des choses oyo nzambe akosala nayo akolakisa ke zaliye premièrement oko souffrir te ke o ememoti na liwa likambo o zali ko traverser ko mona ke quelque part malgré za ko souffrir mais nzambe otia toujours esengo na kata motema nayo nzambe otia bolingo na kata nayo nzambe otia kimia nzambe otia patience otia bonté akotia fidélité akotia douceur na kati na yo et voilà tout le baki lobi bien aimé de le Seigneur que moto azali koleka na kati ya épreuve ezali nzela oyo nzambe aponi pona ko former yo nzamba aponi pona ko komisa o moto na makasi tout le baki lisusu que na kati ya na kata épreuve ezali oyo ezali école ya nzambe ezali école na nzambe pona ko former biso pe pona ko préparer biso pona ba grande chose Batasa ki biso na mukana na Romains chapitre 12 na verset 12 balbi bozala toujours na esengo pe na espérance bozala patient na kati ya affliction bo persévérer na kati ya prière bongo lelo bien aimé de le Seigneur na ko yibisa yo lokomo ke épreuve ezali calcul ya nzambe ezali non seulement école ya nzambe mais ezali calcul ya nzambe c'est Dieu qui calcule tout Izali moment oyo nzambe azali ko metamorphoser moto. Bien aimé de le Seigneur, nzambe na kati ya épreuve alingi amona maturité chrétienne nayo. Alingi amona maturité nayo papa. Alingi amona nani oyo zali na kati na ye. Oui, c'est vrai. Dieu nous fait passer par de choses oyo moto akoki komona lokola nzamba za injuste. Nzamba oki ko lekisa na kata ba chemin moko oyo ezali bien aimé le Seigneur oki ko kanza lokola nzamba lingi yote. Eza lokola mobotu oza na kata ndaku na bana na ye. Alors pona avenir na bango, pona kokomisa bango bato lobi, pona kuforme bango malamu, esengeli mobotu wana azala très sévère na bana na ye. Parfois banda kopunir bango, parfois kopesa bango ba misala moko ya makasi. Ezali lelo za kobima lokola mutazali konyokola bana. Lelo za kobima lokola moto oya lingi bana na ite. Mais plus tard demain, bana wana bakozala exemplaire. Banana bakozala image ya victoire pona bato misusu banana bakozala elembo ya esengo pona bato misusu pourquoi parce que ce sont les enfants qui sont passés quelque part par la glaive qui sont passés par le fouet qui sont passés par un caractère dur nzamba lingite a servir yo victoire na sanya mbele
Nzamba lingite a servir yo victoire, bien aimé dans le Seigneur, c'est pendant que o yebi pasi na yangote. Non, Dieu veut te former pour que o la taba potentialité, o la taba caractère yabana na Nzambe, yango na kobiso lelo, épreuve ezali calculer Nzambe. Papa, Nzambe a ko kiko calculer pe ko lelisa yo. Oui, Nzamba ko calculer pe ko lelisa yo. Nzamba ko calculer pe ko monisa yo pasi. Mais pas ya Nzambe e komemo na lilita te. Un jour, Maria ki eko luka Yesu, Lazare ndeko na bande ko bela. Yesu na bisika ateli mambango akende bisika Lazare azalaki. Yesu a répondre na Maria lui Marie na zoe bisayo yo ndimela ngai maladi ya Lazare komeme na liwate. Maria zongi na ndawa kuta Lazare kufi. Quelle contradiction. Nzamba le kisi famille on épreuve. Nzamba lelisi bango pour la toute première fois famille à Marie Marthe babanda pe ko lela basopa ma ya miso. Kasi nzoka ande calcul Nzambe zaki te ke no ma ya miso na bango itika la libela. Vous savez bien aimé dans le Seigneur na kata ba famille na biso nous avons perdu des gens oyo lelo to tikala itikala gravé na kata mitema na biso to koma ke no ah soki papa zalaki na likambo boye ah soki mama zalaki na likambo boye ah soki nde ko songola zalaki na likambo boye. C'est à dire que malgré nde kona akufa depuis autant des années mais na kata mitema na biso aza toujours, raison pour laquelle to komara toujours que nous ne t'oublierons jamais. Tokobo sanayote, tu nous as été cher. Nyon soana tokoma koma ngona ba bilamba na ba badge to lata kana ba toucha tout ça bien mais c'est pas na kola ki ça que moto na biso na to kabon na nzoto mais en esprit to sanay. Mais Nzambe na kata famille à Lazare, azala ki na calcul ke ba lila. Mais calcul ya Nzambe zala ki te ke non batikala na remords, batikala na histoire ma be na kata vie na bango que voilà biso to kufela ka ndeko eso ya kati. Ezaki pour que un moment ale ki sabango pe na kati ya vie que kozala nangai okosepela kakati kozala nangai un jour pe okolela yango nangina te ya papa mokolelo kozala na Nzambe un jour okolela kozala na Nzambe un jour komona pe pasi kozala na Nzambe un jour ozanga pe li papa kozala na Nzambe Yesu Kristo Nazareth un jour yaya ozanga pe maya komela ozanga pe kolia okozanga pe kolala na ndako ya kitoko olala pe li banda okuta na ba problème o bien aimé le Seigneur bani komi tuna Nzamba tikyo. Non, Nzamba tikyo te Dieu est toujours avec toi. Mais alinde calcul ya Nzambe pona ko former yo, raison pour laquelle na Golgotha lelo ngane biso ke pasi ya ekulu soupe ezali pe pona biso épreuve. Komi ma ekulu so ti na Golgotha eza pona biso pe épreuve e pa inini oyo Nzambe azana posa amona makambo emini na kata bomwe na biso. Bongo na kati ya calcul ya Nzambe bien aimé Seigneur, ezana makambo nini oyo Nzambe alingi komona na kasi na biso tozala à travers épreuve. Ya liboso bien aimé dans le Seigneur, ezalaki otelobaki lobi Nzambe mona biso toujours joyeux et sengo na kata mitima. Mais ya lelo ezali ke Nzambe alingi toujours à mona biso tozala na sagesse. Ecclésiaste chapitre 7 verset 14. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au jour du bonheur, sois heureux. Et au jour du malheur, réfléchis. Dieu a fait l'un comme l'autre afin que l'homme ne découvre en rien ce qui sera après lui. Bien-aimé dans le Seigneur, tout comme nangonga oyo, tout banda ko réfléchir. Tout réfléchir par rapport ya vie toza ko mené. Et belé bien-aimé dans le Seigneur, bazala kana bisengo, babongisaka lobi na bangote. Et belé bazala kana kati ya joie. Babongi sakate oyo kiko ya lobi. Biblia bina miso ke na kati na esengo. Na kata bonheur. Sepela yaya. Me natango wapasi banda kureflechir. Nzamba nya zongi sa moto moko na moko na biso. Ke via ko sepela. Via ko lia ko mela. Via ko lata ko tombama. Nyonso ne sufi pa. Me sengeli moto ako kako komprendre. E sengeli moto ako iba ke non tango nzamba za koleksyon na kata epreuve. Ezali moma ya kureflechir. Ya kureflechir nini? Koma ko tambola na Nzambe. Ya kureflechir koma ko kangama na Nzambe. Ya kureflechir negini oki ko tangi sabana numa luba na Nzambe. Ya ko réfléchir ndenge nini oki ko sala pour que lobi na ezala malamu. Ya ko réfléchir ndenge nini oki ko zongela ko tambola na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, tango Jonas akima ki Nzambe akiko vanda na kati ya bato likolo na bato kuna bato eza koningana bato baza ko bwaka biloko na bango na se ya bato Jonas bandi ko réfléchir. Bien aimé dans le Seigneur, esengeli à un certain moment ba circonstance mususu otozo kuta ngona kata ba vie na biso etindika biso musika na Nzambe te mais pousa biso pembeni na Nzambe etindika biso to banda ko réfléchir to banda ko kanisa nini oyo Nzambe alingia sala na biso na kata ba problème. Oh bien aimé dans le Seigneur, réflexion na biso esengeli ememabiso
non libanda na nzambe mais sengeli bema biso na sena ekulusu réflexion na biso et sengeli bema de le seigneur e banda plus kotali sa biso munene ya nzambe ke kotali sa biso libanda na nzambe e bele ya ya bazalaka na kata bisengo bazalaka na ba jeep bazo voyager bazo mataba avion bazo kinde bazo zunga bazo lia kitoko bazo sala nyonso balingi mais lorsque passe e komi la kibango na bisika ba vanda ba banda ko sosola ke passe e komi le biso tango mosusu zali nzambe tika tozonge pa ina nzambe toluka kuyeba non bande ko bakenda ko luka banganga bakenda ko luka kisi mingi batika nzambe o tango ngala bande ko sala nzamba ko sala tinga sala nga injustice enga iboyi na osambela lisusu te se ke nzambe binga ite non bien aimé de le seigneur na kati ya makambo ya boyi nous devons rentrer na sina ikulusu et sengel tozonga na sina presence nzambe to banda ko bisa nzambe seigneur na ndimi pasi oyo muzali nzambe oyo okotika ngai na kata makambo ite je prends l'exemple de Job. Job était quelqu'un qui craignait Dieu. Job était quelqu'un qui connaissait Dieu. Job azaki moto la Bible le témoigne comme un homme intègre, doux, pieux. Oyo ba témoignait pas na nzambe, nzambe atikala jamais ko témoigner moto lokola Job na kata Bible devant Satan. Nzambe vanteye alobi ke non voilà diable alobi ke non na otiko parcourir mokili. Na moni mwana na Job obatela ke popo se biloko ebele permettre ngana simba ina simba biloko ne tota soko wanga na ote yaya na mukolo moko Job a perda tout. Job a perda 10 enfants na mukolo moko a perdre biloko nyonso za laki nango a perdre nyonso atikali kaka ye na bilamba na ye na mwasi na ye na basali batata ya batu ba mama ya batu bakufa na makambo ba ta Job bile medo le seigneur buzawana buzalaki na biloko ebele papa na bino bande ko sala mama na bino bande ko voyager bo perdre biloko nyonso botikal ne lokoté mais laisse-moi te dire même dans les vides Dieu a créé le monde yaya tango bino bozo mona ke botikal ne loko mokoté Dieu est capable de recommencer une bonne histoire avec toi mais mon toi ko tikala na nzambe nzamba otambola na ye la Bible dit ceci au commencement la terre était vide elle était informe le monde il y avait rien il y avait l'esprit de Dieu qui mouvait sur les eaux. Il y avait le noir, mais puisqu'il y avait déjà de l'eau, il y avait déjà l'esprit, Dieu avait commencé à créer le monde par rapport à ça. Lelo yope na kata bomo inayo, Dieu peut commencer à créer quelque chose. Nandela ya kundima ozanango, nandela ya persévérance, nandela ya foi ozalinango. Yaya, toko mina tango ko sosola. Toko mina tango to tala musika. Bien aimé Seigneur, to bengani pe diable tro. To bengani pe satana tro na ba vina biso, to bengani be esprit ba koko ya ba noko ba zo kendete mais peut-être makambo to za ko vivre, ezali influence en Nzambe. To zonga na ne pa na Nzambe, to na Nzambe. Pourquoi cette vie? Job ba to ba komi ko ya pembe na ye, ba to ba komi ko tukaye, ba to ba komi ko ya ko lobela n'importe quoi. Oh yo finga Nzambe, okufa na yo. Et ceci chacun d'eux abanda ko ya pembe na ye, il avait toujours quelque chose à dire. Bien aimé de le Seigneur, laisse-moi te dire. La Bible dit ceci, qui nous séparera de l'amour de Christ? Est-ce que Zali Nzala? Est-ce que Zali Kozanga Bilamba? Est-ce que Zali Kozanga Mbongo? Est-ce que Zali Kozanga Voyage? Kozanga Mukanda? Kozanga Musala? Yango Kabolanga Nzambe? Ebele ba Kabwana Nzambe na moment ya pasi, ba réfléchir sa te. Ebele ba Kabwana Nzambe na moment ya ba problème. Ebele ba Kabwana Nzambe na moment oya zangi. Bakanti loko la Nzamba zaka Nzambe ya abondance. Nzoka Zali pe Nzambe ya Nzala. Israël a tambola ki na Nzambe. Il y a eu un moment où Israël a manqué qui. Israël n'a biska zongile pa na Nzambe, akenda ko sala Nzambe ekeko. Et la Bible dit ceci, l'Éternel abandonna le peuple d'Israël dans les mains ya banguna na bango. Pourquoi? Parce que bango ba abandonna ki Nzambe. Lorsque bien-aimé de l'Éternel to pesa Nzambe mukongo na kata épreuve, ezako bongwa ne longo et longo épreuve comme souffrance. Mais ceux qui te tirent na kata épreuve, si ma formation ba ko pesa biso brevet. Et il est écrit dans Mkanana, Romains chapitre 8, verset 37. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Puisque Dieu t'aime, puisque Nzamba Lingio, il veut que tu réfléchisses pendant que vous allez traverser un moment de disette, un moment de famine. Nzamba Zana pour ça, au réfléchir pendant que vous allez traverser. Mais le kola mota zanga akoyeba, mota pesa ka toujours Nzambe Mokongo lorsque passeyi. Bible le Bible dit que Job batton so bandi ko tindika ya finga Nzamba kufa mais Job a telemi na katikati ya bato bi pona nini bozali ko tuna ngai makambuye na sali li sumute na sali lokote pa ina Nzambe oyo ngai na zali ezali Nzambe ne mutalingyango mais boye ba yete mon rédempteur est vivant et il s'élèvera les derniers avant que suki na ngai suka ekoya Nzamba ko telema pa ko sala boko mona yango bien aimé dans le Seigneur tango yo za kolekisa ba problème est-ce que za kana tango ko luka Nzambe
tango yozo kuta na katsa makambo, eske uzaka na tango kuluka nzambe, uzaka na tango kangama na nzambe, eske na kata vina yo, uzaka na tango kutuna nzambe, pourquoi makambo oyaya vi uzali kuleksa lilo, uzali kalkuli ya nzambe, loko uzali kalkuli ya nzambe, akosala jamais erreur ya réponse, nzambe akosala jamais erreur ya réponse, réponse na ye, ekozala pinza, uzali kuluka, soko demere pembe ya nzambe, soko demere, ferme na kata calcul en Nzambe. Nzambe mokolo réponse na ye kobima. Oyo zali komona problème oyo. Plus oyo. Plus oyo. Fois oyo. Divisé par oyo. Tango sangiso tchango entre parenthèses. Obimisi réponse ye kobima. Réponse ya Nzambe. Nangaki lelo na kota na kati na mutu ya ndeko moko na midi na lelo. Koyebi sa oke vignon so zali ko traverser. Ce n'est pas seulement les diables. Ce n'est pas seulement l'esprit de ton père. Ce n'est pas seulement l'esprit de ta famille. Mais c'est aussi l'épreuve de Dieu. Puisque c'est le calcul de Dieu. Nous avons calculé pour nous dire que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Nous avons dit Luc chapitre 15. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit azui bozui. Papa na bangwa aluite. Papa bupe sanka bozui nangayi. Akabola bozui. Azui oye ya kenda. Ake libanda ki ali. Akoti babuwa atsa meli. Asakanya sali nyonsho. Bozwe silie, akia bandiko azangi plasa kolala, bandiko la naba ngulu, bandiko liya biloko ba ngulu, telma kia mwana kipa seleke alubi tena zonga kwa kipa na tatana ngayi. Mukola zonga kipa ya tatana ye, papa na ye ayamba kie, asali la kefeti, pala tisa kie ilamba ya sika. Bien medo le seigneur, il se fait que peut-être ou confonda ki, ou sali ki confusion entre épreuve na souffrance, ou kima ki musali musika na nzambe, ou kenda ki ou mela ki ou sakana ki ou sala ki nyonsho, metika na ibiso ke toko misko nangonga ko zonge pa ina nzambe. Tango yo ko zonge pa ina nzambe, yeba ke nzamba ko limbisa yo, pe nzambe ako sokola yo, ako letu elamba ya sika, oko banda une nouvelle vie. Le calcul de Dieu, ezali ko kota biso dans une nouvelle vie. Calcul ya nzambe, épreuve, ezali ko longola biso ba ekai, ezali ko longola biso comportement ya Egypte, pour ke elat sa biso comportement ya Israël. Épreuve et ça colongo la biso comportement ya baumbu pour que elle a biso comportement ya bana na nzambe. Dieu ne veut pas que tous ala toujours na kati na ye, mais tous ala ba esclave ya sexe, tous ala ba esclave ya masanga, tous ala ba esclave ya lokuta, tous ala ba esclave ya bitumba, tous ala ba esclave ya batata pe ya mama na biso. Mais nzambe ali biso na kata ba épreuve pour tout kangama na ye, tout lata en réalité l'image de Dieu, image ya bana na nzambe, image ya bato oyo bako tambola na nzambe. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, tika nzambe pambola yo, lelo nzambe abanda kolongola na kati na yo, image nyonso oyo ba tata, image ya ba mama, image nyonso oyo taki nangona mokili, nzambe abanda kolatisa o image ya bo nzambe, alatisa o image ya bo nzambe, nzambe alatisa o robe ya sika lelo, loko lezali calcul ya nzambe, alongola o solo bo tutu, alongola o solo masumu nyonso za na nzoto na yo, lorsque zo tika la fidèle pa na nzambe, lorsque za ko réfléchir po na vi na yo, ya nzambe na midi na lelo. Alleluia. Na osambela pona papa moko akondima, osambela na biso. Na osambela pona mama moko akondima, osambela na biso. Yaya tika nzambala tu lamba ya sika. Bato ba seka ki o Petro, bato ba finga ki o Petro, bato ba luba ki makambo na Petro. Il est temps que l'Éternel a latisone lamba ya sika. Yaya lata, late lamba ya sika na kombo na Yesu, lisolo ya sika na vina yo. Makambo ya sika na kata bomo ina yo. Na osambele pa ina nzambe lokola musali na ye. Na osambele pa ina nzambe lokola tata. Yaya tika nzambe na biso kolo Yesu, a latisone lamba ya sika. Pambate yo moto zongi na se ya makolo na ye. Ozongi na siya tronya grase, oye koluke longi na nzambe, tika nkolo apambula yu, nzamba apambula yu, nzamba apambula yu, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, tobandiko tombola nzambe na biso, tobandiko sambele pa ina nzambe, tozo tombola nzambe, kwebisa nzambe, Seigneur Dieu de gloire, papa nga yu na ye, banda kwebisa nzambe, papa nga yu na ye, nzambe nga yu na ye, nasama kolo na yu, papa ezaki kalkul na yu nzoka, nasala ki confusion nzambe, Seigneur Dieu de gloire, nzoka ezaki kalkul na yu. Nzoke zaki calcul na yo ya nzambe, calcul abo nzambe. Papa yo kanga Jezu ya yabando kotana kata lusam. Bando sambele pa ina nzambe, papa matisa mongongo na yo. Aleluya, shamara santara bashindira. Yawe pesa nga makuki pe makasa kureflechir. Nzambe na kata makambo na zoleka. Senyo na wanga na yote. Nzambe na tika yote papa na kata ba problem moyo. Seigneur Dieu de gloire, nzambe ozo tangi sangai calcul na yo. Ozo tangi sanga calcul na yo, calcul abo nzambe. Seigneur, ozo tangi sanga calcul abo nzambe papa. Raba shinda ya mana santa baba. Ya bando sambele pa ina nzambe yebi se Seigneur Dieu de gloire. Kotanga na kata calcul abo nzambe. Le kisanga na kata calcul abo nzambe. Seigneur, calcul na yo ezali te kenga na zinda.
mais calcul na rezali ki ngana katsa na ngambo mususu mais papa obetele ki ngali solo ya boîte obetele ngali solo ya mbongete lobaki na ngato katsa na ngambo mususu e bale nzambi makambo e utaki wapi seigneur o nkolongana kanza ki zaki fantôme na kanza ki zaki moto akufa nzoki zaki yo nzambi. Oh Jésus, tu as une assurance. Il y a un Zambé qui a assuré. Bando prier, pas dans Zambé. Bando Sambé, pas dans Zambé. Tombola Mongongo na yo. Na kombo na yo, soumasi na Zaret. Bando Sambé la yaya. Bando prier, pas dans Zambé. Zamba Simba yo. Yebisa Zambé, papa na kate preuve aux oreilles qui sangai, Seigneur. Na pingwati. Likola montagne ngai na mati. Eza pona yebisa, oh Seigneur Dieu de gloire. Na pingwati. Oh Seigneur Dieu de gloire. Tant on a sa coulé qui sabait preuve. Nzambé na pingwati. Tant on a zo zanga ilamba. Na sala ki ndumbati. Tant on a zo zanga kulia. Na sala mabiti. Tant on a zo zanga ya kumila. Yawe na kende kuyibati. Eza épreuve. Nzamba ko récompense nga. Après toutes ces choses, na kobi ma vain. Nakobi ma vainqueur. Bato bazo sekanga. Poba yebite ke nazande na kata présence en Zambi. Je suis sur la montagne éternelle. Oh Yahweh Nzambi na osambele pai na yo. Yaya bando bita mabuko na yo. Bando sambele pai na Nzambi. Yebisa Nzamba bomba yo. Zamba batila yo. Yaya omona ba problème oyo te ezo faire courir yo. Omona makambo te mbona komona nde gloire en Nzambi. Job azomona pasi, mazomona nde gloire en Nzambi. Papa epi bando sambele pa na Nzambi. Loba ke na kata ba preuve yo Nzambi. Papa na koti kote. Na kata ba preuve yo Nzambi. Papa na kobwa kote. Papa na kata ba preuve yo Nzambi. Papa na koti kote Jésus. Papa na koti kaote Nzamba bikamwa. Oh Seigneur Dieu de gloire, nakanga makaka na yo Seigneur. Bando yebisa Nzambi. Papa na kata midi na lelo, neko sambele pa na yo. Nzambi na kangama na yo. Nzambi na kangama na yo. Nangi na tambola na yo Seigneur. Oh Nzambi bando longi sanga yi Seigneur. Nzambi bando longi sanga Donai. Nzambi bando longi sanga papa. Yaya priye pa na Nzambi. Tombola mongongo na yo. Banda kusambila, banda kuyebisa Nzambi. Oh papa na bundili. Seigneur montre-toi Jésus. Seigneur montre-toi Donai. Seigneur montre-toi papa. Oh Nzambi lelo tambola na ngai. Papa lelo tambola na ngai. Na kati Seigneur Dieu de gloire épreuve oyo. Oh Jésus David a lobi. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Nzambi zananga na kata pasi. Yayo zalaki Seigneur Dieu de gloire na Isaac na kata mboka ba Philistin. Ozebise reste à Gerar. Papa na tika na kati ya makambo jusqu'à ce que Nzambi yoko bimisanga e Rehobot. Nzambi soki na ke musika na ona komona Rehobot te. Soki na ke musika na ona komona Rehobot te. Jésus ya bando sambele pa ina Nzambi. Oh papa kutana na ngai Nzamba bikamwa. Yaya sambela pie matisa mongongo na yo sambele pa ina Nzambi. Jésus. Oh papa ya bomoi. Yesu Kristo wa Nazareth ya kosunga ngai. Ya kosimba ngai loboko papa na zinda tende ba musu ba zinda. Na kata be preuve ebele Nzambi batika yo. Na kata ba preuve ebele ba kanisa ki lokola za ki souffrance za ba na kokota mabala nga na kokota libala te na kozela yo Nzambi. Ebele na kati Nzambi ya épreuve bakenda kobota na bato bakana kite papa akoza kulia akoza kumila mais Nzambi nga na kosala ngote na tikala na sama kolo na yo. Na kata épreuve ebele Seigneur Dieu de gloire Nzamba bikamwa. Oh papa bakenda koluka banganga pendant épreuve. Pendant épreuve Israël basala ki vaudor. Nzambi nga na kosala vaudor te. Na kosala Nzamba ekekote Seigneur na ibiki onaza ko passer ezali épreuve mais ezali souffrance te. Nzambi nazo réfléchir comment na kosala pona zonga na sama kolo na yo Jésus. Oh rabashenda ye baba baba baba. Shenda rema na santa ye basheka baba baba. Rababa shenda ye mana santa baba baba. Reba sheka ye mana santa shenda ye mana. Alleluia. Yawe na bwaki mabolongo na ngana selelo. Na bwaki mabolongo na ngana se papa. Likura montagne na ngana Nzambi. Na zole le pana yo. Be preuve na zole kisa na kata ndaku na ngai. Papa na zo refleshir. Na eko zonge pana yo. Na eko zonge pana yo. Na eko zonge pana yo.
moko kisiabilaka neko zonge pana yo yo nzamba makoki nyonso neko zonge pana yo yo mo santo a Israël neko zonge pana yo yo papa ya bomoy neko zonge pana yo yo mo santo na biso neko zonge pana yo yo nzambo pesa kama koki pe makasi neko zonge pana yo nzambo longi sakanga o Yesu longi sangalelo Yesu longi sangalelo nakata be preuve mo kile sekanga ite nakata be preuve yo nzambe mo kile wanga na yo te nakata be preuve tali sankembo bando bisa siko nzambe nakata vina za ko traverser tali sankembo na yo ya ya nzamba za ko bisa Maria lobi maladie ya Lazare eza pona nkembo nzambe bisa Seigneur Dieu épreuve na za ko passer eza pona nkembo na yo vina za ko le kalelo eza pona nkembo na yo lorsque nzambo ko bimisa na kata vie oyo bato bele ba ganga gloire à l'Éternel bato bele ba découvrir nga ya sika mo ki le découvrir nga ya sika lorsque tu me fais sortir dans cette épreuve lorsque nzamba za ko tirer yo na kata vie ba lion lorsque nzamba za ko tirer yo na kata prison lokola Joseph bato ba kumisa ki nzambe parce que koma ki premier ministre moto ya ki lokola moumbu moto le ki na kata épreuve nzambe na kata ba prison na ba citerne mais lobi ya komi premier ministre na kata mboka na bato yebisa nzambe après makambo yo bato ba kumisa yo après makambo yo bato ba tombola yo après makambo yo bato ba sanjola yo après toutes ces choses yawe kota couronne na mutu na ngai je prierai malgré tout je prierai malgré la souffrance je prierai malgré l'épreuve je prierai malgré tout ce que je suis en train d'endurer tout ce que je vis aujourd'hui je prierai malgré tout je prierai malgré tout oh nakotika la toujours na sama kolona yo malgré que mo lili ezali menza menga na kosambela malgré que mo lili ezali nga na koluka yo malgré zo mena katali bota o makambo simba kate nga na koluka yo nakotika yo te nzambe nakotika yo te nzambe nakotika yo te nzambe nakata bomo inanga Seigneur yawe sima na makambo papa okoyo kisanga sonite okolongola soni nanga parce que natikali intègre na sama kolona yo parce que j'ai réfléchi natalina libanda na kati wa peleki na bimievo na tikala awa parce que libanda mbula libanda malili libanda elanga libanda hiver libanda kufa ezat libanda bazo singa ba sacrifice mais tikanga na umela na kata presence na yo na nzila ya mabundi li papa likola Golgotha midi na lelo elongo na papa na biso Emmanuel nzambe tomati nzambe tomati nzambe tomati to ekoluka yo Seigneur na ibike nkolo koyo kisanga sonite na ibike nkolo koyo kisanga sonite suka nango kolata ngai lamba ya bakondi ma robe blanche na kolata yango ma plus belle robe na kolata ngo na kosimba loboko na yo nzambe to ko celebrer fête longo na yo nzambe na zondi make décembre o papa kotika nga boyete novembre o ezali ko pointer à l'horizon papa kotika nga boyete okobimisanga na kata makambo okobimisanga na kata makambo okobimisanga na kata makambo nzoka épreuve ya nzambe ezali retraite épreuve ya nzambe ezali retraite yo moto kotina kata retraite yeba ke nzamba kokutana nayo nzamba kokutana nayo ya na ibisa oke Pierre akota ki pe na prison nzoka ezali ki retraite e pa ini ya kokutana na nzambe Ipa ina kokutana nzambe, ipa ina kokutana nzambe papa na zobi sobi pa iyo pe babua kayo, yeba ete nzamba kokutana yo na bisika wana, nzamba kokutana na bisika wana. Eza épreuve ya nzambe za ko passer, eza épreuve ya nzambe za li diable ete yaya, épreuve ya nzambe ko tsana no esengo na kata motema na yo, épreuve ya nzambe ko tsa espérance na kata motema na yo, épreuve ya nzambe ko mona fidélité ya nzambe wana ko pesa quand même eloko moko la kisawe ke nzamba za na yo. C'est ainsi que bien aimé le Seigneur. Grâce à Nzambe ndeza komela liko na bomo inabiso bana soko sambela bana ko tombola Nzambe na vina yo yese Nzambe na tomboli yo pona osaleli ngai bana ko pesa Nzambe no merci pona lo samba midi na lelo osambeli na kombo na Yesu Éternel notre Dieu papa to tomboli kombo na yo merci parce que ozali Nzambe malam mosusu lokola yo azate kombo na yo tombola ma Seigneur merci pona makasi na yo nkolo pesi ngai merci pona elonga Nzambe papa na kati Seigneur papa ya épreuve oyo Nzambe zo tika ngai te na kati épreuve zo pesa nga quand même posa ya koseka na kata épreuve zo pesa ngai nzambe papa ya kolia zo pesa ngai kolata na kata épreuve nzambe Seigneur Dieu de gloire zo fungo ilanga pe ba porte Seigneur eza kula kisake yo nzambe zali yango natika calcul na yo nzambe ko kisama na kata bomo inangai na kobeta calcul na ngate sinon te calcul na ngai kotali sanga libanda calcul na ngai kotali sanga ba obasi ba zwa calcul na ngai kotali sanga ba obasi ba bunga on a ebi source na bango te nzambe ngai source na ngai ezali Jésus-Christ source na ngai ezali alléluia ekulusu ma source c'est toi Seigneur toi qui es la source de ma vie,
toi qui es la source de mes peines, toi qui es la source de mes joies, toi qui es la source de mes épreuves, toi qui es la source, Seigneur Dieu de gloire, de ma retraite, Seigneur, toi qui es la source de ma montagne, yo nozali source ya bomo inangai, na kombo na Yesu Christ Nazareth, oyazali nzambalula, nzamba makuki nyonso nkolo ya bomoi, ndeto gangi, amen, bala misato lokola moto moko, amen, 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 ogangi Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi, naza molongi, naza molongi, na ko domine, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bien-aimé de les Seigneurs, bete la nzambe no maboko makasi. Merci nzambe na ngai apambola biso, nzamba pambola biso. Merci zalaki bongo le sambo na biso ya midi, toujours continuer les épreuves dans la vie chrétienne. Nzamba pambola ba papa, ba maman, ba ndeko na ngai nyonso oto simba mi makasi ko sambela na biso elongo. Kolo apambola biso. Merci. Bonne suite de journée. Bisika tozali, nzambe apambola biso. Amen.